Balandi à micro du pasteur Bobo Nancy, prophétie choc. Tous en a apôtre Daniel Moussumbo, mon collègue 4 frères messagers à Miza, bateau bazo message le 18 août 78. Apôtre Daniel va représenter était bon la 1978. Bazo message, batambo lango Congo Mobimba, batambo lango partout. Bazo message à l'époque Mobutu nous a président. Message à bango kenda mokili mobimba tozana ye tokosola bozaki belé bolandaki ye bolandi na soit na prophétie choc auto tolobaki wa première vidéo deuxième vidéo auto la troisième vidéo tozana ye bon c'est poser ba question belé tozana ye tokosola mbote apôtre Dani mbote passé bobo kola pa mbola yo merci et bonne santé za bien naza na sengo mingi ya ko uzala nona kacha Londres uchikusika na Bruxelles uzali awa uzali na Cambridge kusala ba makabu kene kusala kuna tout ça lelo uzali awa na Londres epana ngao d'abord na bana réaction yo ya nini vidéo na yo batana ngi belé mais on peut s'en avec humilité on peut s'en avec simplicité 40 ans et en marche dans Zambie bato balandi yo ebele balandi yango okolo bandi mo réaction na ngai ezali que nzambe epambola bandeko nyonso to baoyo bazwaki motema malamu ya kolanda eloko nini elobamaki na kati merci na bango nyonso balandaki kola pambola bango vraiment to continuer kaka soutenir bato na nzambe oyo comprendre que baza na quelque chose oyo eko lokola pierre ya construction ya mboka na biso merci na bino nyonso to balandi émission ya micro ya pasteur Bobo ni bolandi nzamba pambola bino tozana mingi ya kolobela bino lisusu wana ezalaki kaka début kaka ezebele 40 ans ezebele penza avant to kota message de l'autre là pour te donner moi que c'est mon tour moi récapitulatif aux message ya Zambie il fallait pesango au pesango Etienne Tshisekedi wa Mulumba je vois azala sur na Kinshasa mes messages on au pesango Félix Tshisekedi au la comité président Mboka la Congo mais bana ba belé et papa Tshisekedi pourquoi il fallait pesango et que hasard ne sont pas Félix pour Félix Tshisekedi après ça et pas papa naï pourquoi et que hasard moni nzambe na kati ya plan na ye ya zamba muna ndenge okozala obongisi posa lika ndenge mususu nzamba bongisi ndenge mususu naki na posa pesa papa message po ayeba yango lokola ezaki pe période ba makambo ya élection tout ça des choses comme ça il a fallu quand même ba makambo wana parce que ezaki destiné pour na ba mikonzi ya mboka ba yeba yango peuple po yeba yango période ya Mobutu topesaki yango na Mobutu bato ya Mobutu bayokaki yango ministre Kilolo ya affaires sociales ayokaka message wana sanisaki baninga ebele na Sosima place azali kovanda papa Kilolo Musambai alors topesaki message wana etango eleki na Kabila le père la même chose Kabila le père na nzela ya Soni Kafuta wazali ndeko moko musali ya Nzambe baza bandeko oyo balandi bayoki biso mingi bazande comment malamu alors de quoi on dit mutu amemaki yango ti pa Kabila nde Kabila pisaka stade papa Laurent Désiré Kabila nde bapisaki stade wana nde topisaki message mais sikoyo na ntango lokola oyo message wana eza kaka te mpona président moko songolo te eza mpona Congo mpona ba futur leader na biso mpona ba leader na biso oyo bakozala na ntango oyo nabo bakoya nsima message yango ekosadapte na makambo nyonso to ya Congo c'est comme ça que nakendeki ntango nakei eke tombe pa na ye destiné nzambe za bongo okoza bobongisi eloko mususu mais lobo okeke côté mususu donc c'est toujours comme ça nzambe azala mabongisi belé nakopesa exemple neti ntango roi même prophète c'est qui ça Samuel ayi mpona kowendre mutu fo azala roi posa oyo ezali na kati ya motema na ye posa baboti ezalaki ke babimisi mwana liboso ya mibali ya misato ti batuni mosu azala o ana kati ya zamba bake luka ye ayina basolo ya nye ya meme wazaki kobatela ti azwi onction nzambe donc nzambe akipai na ye te soki avandaka na zamba soki azalaka batela bameme nzambe ana makambo na ye ndenge na kati ya plan ya bongisaki napesa yango yango wana nakutangi na ye napesi message wana mpona nini parce que soki otali bien le fait ya koyeba mpe makambo wana ça fait partie na kati ya plan ya nzambe oyo esengaki ayeba makambo wana peut-être nga namonaki te mais nzambe amonaki mosika ke pita kozala mokonzi ya mboka Congo et c'est comme ça tozala yo ndenge abi obenza baza bizarre
comment Mosé Daniel dans un bizarre. On va dire ça bizarre. On est où est expression. Expression que tel Nzambe aza ba variation surtout mais un gire pas Nzambe tel. Nzambe compliqué. Nzambe très compliqué. Complexe. Aza complexe Nzambe aza multiforme. Nzambe ça bagambo. Muto kan c'était pas dire que Nzambe apona biloko ezangi li to pas confondre les meilleurs. Donc on va dire que Nzambe ça bagambo muto muto kanisa tel. Nzambe bizarre. Nzambe bizarre. Le biloko na des tournements juste. Nzambe gire Nzambe tel leko. Donc il y a du bizarre on a lenga mokila limbisa pona bongo. Tamso yokaki malamu te neto ba Nzambe aza mutu moko kamwa kamusaka bato yaza bongo obi bo kanisati ndia kusala ndia kusala on a dans le domaine tout dans le domaine news tout et c'est comme ça na 40 ans avec Nzambe Nzambe c'est là on est 40 ans avec Nzambe tout ça on a eu ça la suite 40 ans avec Nzambe na côté bizarre on est côté bizarre côté bizarre yo mon Nzambe de 40 ans au but Nzambe mystique Nzambe compliqué tout d'abord pour la bizarre tout ce quoi que amalam oui okimbi olokiba tandi ya esemo ya passe ya pobi Nzamba Nzamba matata no 40 ans nga nazuta sana beaucoup yango donc livre oyo zo parler qu'on a dessiné prophétique à partir ya appel ya kobenga na biso Nzamba ke zonga na potopoto akezonga na potopoto place na zalaki noko nanga lembinga ezali kwa régime ko babi garçon so yokate batini ne terrain ezo simba te bazongisa boyi bakende boyi tout ça makambo belebele alors Nzambe place ba parents basukaki pona zo sape mkomoko via zo kisanga bi oncle nga abi yo sona wiko sona mamwa désordre na vie ya mabe oza na ngoyo na kotiona bolo tango bi bongo na répéter likamongo ça veut dire tango longo na Gombe na kena wapi na place na kovanda na pembeni ya papa Njoko yo baba na en face na kando ano kota ma campagne ndako na pseza laki wana de place za yiko vandana mundele mwa azaki na ndako na bimaki ngana tikali wana kumuvandana siko ambiance côté lisusu to ambiance côté aya kuti makuta kibiso te mais des eaux de ces botaki sikoyo nde juste après makambo wana tango na bikaki na likama wana po ipsanga bike so na kando na des autres OK bolo tango na biki na likama wana kumuka Nzambe mais na Nzambe wana te na kumufandra bi Nzambe oyo azaka wapi za kotenir pour la lembi makambo lekelinga alors Nzambe akelo kotanga pouf kuna na quartier pe en face na ma campagne parce que na otala moninga apôtre Albert Sikoyo wazalaki Moussa Albert à l'époque wazalaki Albert Dani nga Dani ou bien Daniel nyoso bibali à l'époque déjà à l'époque otala Albert na kita Albert o lelo akomi apôtre Albert na Canada siko na kita la ina cité Baudouin à partir de la cité Baudouin Albert pa kotinga suna kati ya bakomela ba bangi lisusu na bana cité Baudouin yo na manga pa otala Albert na cité Baudouin à kotinga na ba groupe wana suna kuti yele ba camarade ba komela tout ça donc bangi eleki mais na kotinga kati ya mouvement na ba ngamu na oluka kimia na keko suna kati ya mabe buna kati ya mabe wana kwa Nzamba za malamu ne place Nzamba yake kanga biso a longoli biso parce que mtu akoke ku ubimisana makambo wana te des eaux de makambo basi des eaux de makambo bangi des eaux de mabe trouble du tout makambo belebele Nzamba ko longoli tant Nzamba longoli pour na benge bizarre te Nzamba za somo Nzamba za na benge na ni comment na repesa été mais na za na sens mabe na olobela te. Merci beaucoup, apôtre Balandio, Zambaza, à Zambie, comme les Zambie. Mais autour de un message, il y a un retour. Nous n'avons pas le message au camp, retour. Le bateau de la Mouli, je suis en valise, je suis en conception. Yo, on se peut savoir comment le message à retour. Tozonga, tout le coton en boca. Au bandier, on a un ennemi. Aujourd'hui, on a un message, on a pu se mettre au spécialité penser na yo, bali utala yo mukuni. Tant on a outi na 2000, na outi na Kinshasa, toti kosala musala na baninga, misatu na soni na Kamanyola. Tant on a zozonga na avion, Nzamba bino ngabi, ne soyez pas distrait. Na kati ya kuzala koloba nange, ne soyez pas distrait messager. Continuez kosala musala oyo koloba makambo oyo. Baramoko na bana ko luka Nzambe profondément lisusu na kati ya koluka Nzambe na komi na Belgique tant komi na Bruxelles na kutana bande ko église des messagers kuna o bazalaki à l'époque nde sikoyo na isa on a mino en tout cas il faut organiser rencontre moko na mikolozo awa na Bruxelles
pendant to benga ba politiciens ba tous tout confondu ba ya wana comme ça na pesa message ya mboka pour bato ba yoka makambo oyo bandeko oyo ba papa oyo bandeko nyonso tout. En plein préparatif ya makambo wana nous sommes allés je suis allé na Louvain, l'université de Louvain kuna place ancien chrétien église de Bruxelles azaki kovanda nde nanda kuna ende place na vandaki kuna na Louvain de place sikoyo nazokozwa na bani na kati ya kobondela nzambe nde na ekozwa inspiration sikoyo ya Néhémie kanisa Néhémie ebandi kobota kati nanga na bani komimona na kati ya posture ya komona ke Néhémie takoyeka samboka na ye asalaki ni o Néhémie azoki samboka asalaki boye pe suka nango Néhémie azongaki. Alors biso pe ba congolais on a 2001 biso pe ba congolais na makambo yo nzambe azana ngo besoin ya kusala na mboka ya Congo biso tozana libanda et biso tokoki kozonga mpona ko reconstruire mboka ya Congo et puis tout le monde a ndenge ba promesse nzambe soko kokisa so tant na bibi na prière ndembala moko na kati ya odi ni comment na programme du jour où ezalaki mkolwana na epsi pasteur Otto na epsi na frère c'est quoi ça na Congo ça la politique na Congo ça frère en Christ na epsi nga bidon en tout cas botia na programme babino ke makambo ya Néhémie za na kati na meko expliquer bango titi c'est quoi Néhémie vision ya Néhémie za kinini mikolo kwa ni bosoko na toko sala to présenter vision année Néhémie bona on a 2001 voilà 2001 déjà ce qu'on est pasteur autre mutazai ko kamba programme jour ngo donc 18 ans before nous ouais alors ce que pasteur autre dans l'équipe bani ko expliquer makambo ngo isa na kati ya YouTube so beti Sofitel bona bobo komona pasteur autre azolo makambo ngo ya Néhémie azo expliquer association Néhémie ndenge ni ezali bona bo so benga ngo à l'époque Néhémie na komo moko boy alinde a présenter wana tant on a yé en Angleterre sikoyo ndeskoyo t'organiser na 2003 2004 t'organiser ce sikoyo ouverture officielle ou présenter ce sikoyo vision action Néhémie na benga ki ba pasteur nous aux États-Unis ba maman moko ya hollandaise asaka les ambassadeurs de Christ na Hollande ayaki pe pasteur amoko utaki na États-Unis mutatinda ke pasteur Mobobo ya bisa messager mutatinda Patrick Mobobo mutatinda ki aye ayeko participer na journée wali kutu akotaki na profondeur ko expliquer c'est quoi Néhémie ngana expliquer ka vision en général jour ngo bazala ki belé mkolongo moi dîner zala ki tolia ki to sepela ki banda jour wana Néhémie ezaki lancé na ba projet na voilà en bref Néhémie est attiré na pour la Bénin pour la Congo Néhémie est attiré na kombo Néhémie eza na kati ya makomi na Nzambe awa Néhémie awa bato définir bon Néhémie est un personnage biblique emblématique, un modèle de leadership ou a marqué l'histoire du peuple d'Israël. Donc, Azaki, leader moko terrible, leader moko emblématique ou a marqué qui peuple à l'époque bana Israël. Parce que Néhémie Azalaki na boum, a qui déporté sangu et yé et pas bandiko parce que mboka na yo Isaïa kobeba muraille ils a détruit. Et tikali mabanga donc passe ezali kuna alors mukade na nzambe zota exception que Néhémie tant que sangwana quelle a été sa réaction mukade na nzambe bikite lorsque j'ai entendu ces choses je m'assis je pleurais je fus plusieurs jours dans la désolation je jeûnais et je priais devant Dieu Dieu des cieux Néhémie décida sur champ qu'il se rendrait à Jérusalem pour y reconstruire la muraille. Donc, tant que tu as la vision de Néhémie, tant que tu as la vision de alors, l'air n'a pas eu la tout d'abord. Na ba ninga wetu bandaki Néhémie na bango mbala moko. Boy na partager mon vision wana liboso. Ngoni batu ba yake bele na kati ya Néhémie ta ba ki vision wana. Me ba mususu oh isa journal Pyramide, Yangoya, Pyramide, Angleterre, Papa Majepa, Moni temps Néhémie bandaki tala batu bango ba membre ya Néhémie bango na bomoni bango. Oui, ah oui, ils ont 2000, je ne sais pas, 2000 magazine, ils ont 2007. Oui, ils ont 2007. Alors, si tu as awa bande ko ba kota ki na kati ya vision, tu expliquer, tu s'identifier na souffrance à peuple, tu s'identifier na personnage, il y a Néhémie. Kazaki
musali na nzambe leader moko azaki emblématique wa markaki époque ya peuple Israël na makambo minene oyo asalaki esengi na biso soki to se préparer po tozonga na mboka ya Congo et à tel point que nasalaki ba démarche ebele démarche na ngai ezalaki kaka na koloba na télévision te mpo na kolendisa bandeko retour te mais démarche ezalaki mpe na kendeki ti awa na mboka na chambre de l'ordre place babengaka awa chambre de l'ordre eza lokola sénat nazalaki invité kuna na bapaster Willy britannique chambre de l'ordre britannique bapaster Willy bapaster Mukendi Kanyemesha na bandeko mosusu na police mo batindilaki biso ye tokomi kuna tosololi makambo ebele baye kotuna makambo ya Congo tuni makambo ya Congo nde bandelisika sikoyo na bandeko expliquer bango makambo wana na sénateur ambaki biso na expliquer tala po tunanga sikoyo makambo zolo ba ya Congo oyo osali nini oza na association na bino toza na neni bandeko expliquer neni eza boye donc voilà okomona ta pembeni na ngai naza na document na ye ezali awa ndenge nakende komona ye ndenge na yebisaki no biso fo tosala retour mpona tokende mpona koapporter pierre na biso kozala nazaka biso na bitala stabilité politique ya mboka Congo ezodepa na stabilité spirituelle oyo kosalema cela dit fusion entre bato ya diaspora na bato batikeli sur place na bomoko na bango na lisanga na bango kimie kokota penza na bandako expliquer bon donc c'est là où les caniso ebandi nde tozokoba nango sika sikoyo po ete nzambe akosunga biso tosala retour tomema pierre mpo na bike na kati ya bana ya Congo tozali na batala ebele apo tozali ngazala yo tokozonga ndenge tokozonga ebele mbala moko to moto na tokozonga ndenge na ye tokozonga tongosala nini concrètement biso nemi olobi yaka nde korebâtir bamuraille ya Jérusalem biso tokende korebâtir bamuraille tokende kosala nini ekozala koma bata po to bafandi ebele bali kotala yo ezaka diaspora ezaka poto te ezaka Amerika Asia na Afrika et puis awa la poto yo olobi eza retour ya diaspora retour na biso obetanga ngongo depuis 2001 obetanga ngonga bon nalobi ke papa omoni makambo oyo nzambe soki apesi yo vision wana akotika esuka kaka na te akotisalaki bato mosusu mpe baza bayebi makambo mpe balobi makambo wana na barecherche nasala makambo ya Congo moni awa papier oyo eza na bilongi ya bato nyonso to bazwa message ya prophétie baétranger sauf Congolais prophétie photo Congo 2011 émission moyeleka na États-Unis le surnaturel soko bazwa makambo oyo surnaturel eza émission moko soko cheke yango komona bazwaki ayambaki bato na prophétie moko eyaka depuis nabite so na 60 combien bazwaki message kuna nde moto yango ayambaki ye na surnaturel émission moko surnaturel na TBN na États-Unis ayambaki bato wana mpona kosolola bakoyisa na kati ya moto wana ayambaki alobaki kabike abi guerre ya munene kosalama na Congo alobi ke accident moko kosalama bato bakokufa na kati ya accident wana abi ke guerre ya munene liso kosalama na Congo et puis réveil spirituel ya grave kosalama na Congo ya mibale ezali prophétie ya Damien Anton aza na mboka na Baltimore ye vision ezali le retour de la diaspora pour la reconstruction du Congo awa ezali carte bimi na Capernaum awa ezali prophétie ya Sadou Sundar azwaki yango na 2 novembre 2006 kuna azol parler likolo ndenge nini amonaki lion azotambola na carte akena West Africa zongi aye kosuka na Afrique centrale so nzamba bisabike na Congo na chitro nanga na Congo oyo ezali prophétie ya William ya Mangembo prophète Williams ayaki na église ya Mangembo na 2017 Williams azali prophète aza pasteur na monaki ye tango apesi message na Mangembo alobi makambo oyo osala na Congo abi na Congo nzambe akotelemisa bana na ye baza na semence ya bonzambe oyo baza na saint esprit na kati na bango mpona balide Congo ya alobi bana na ye nazaki atire parce que na livre na biso awa na kati ekomami mpe bongo mpe ezali bongo nde makambo nzambe ayebisaki biso alors sikoyo ntango esali bongo ye apesi message wana jour moko naye komona nsima ya mokonzi ya États-Unis d'Amérique ya mikolo oyo namoni prophète wana
aza mutu oyo alobaki ke Trump akopase akoleka président ye mpe moto ayokopesa message ya ke na Congo bonabona nazaki atire nango awa ezali Mamaki Pavita awa ezali Jean Schwab ya Suisse yazwaki message na 78 juste après biso 6 mois après il y a ce message wana apesi yango message n'a commis lumière sur l'Afrique et les Zaïre oyo France Fanon boyebi yango bien l'Afrique est en forme à revolver gâcher tes Congo oyo papa Kimbango azali awa ouais musudani awa ndeko moloto même balé moloto na moya ade moloto azali awa ouais donc bato beli bazo message ya diaspora a Rotonga Congo Congo pe Afrique Congo pe Afrique Congo aujourd'hui en Afrique na mokili pour tout comprendre le message moi Mwandambo comprendre bien quel message oyo Moses souci na mais bato ba okamba mboko parce qu'ils sont opposants ils ont le pouvoir ils ont dans le domaine tout dans le domaine aux pasteurs aux infirmiers aux ingénieurs aux avocats aux dans le domaine tout les congolais sont des élites des étudiants dans l'université baye ba makambo Nzambe aloba pour la mboka na biso Congo Nzambe atalisa biso aloba na biso na 78 makambo na zoloba oyo ezana kati ya ningo lobana mote ezana kati ya lipo parce que pourquoi ça témoin na bino amona parce que pourquoi témoin na bino azotala kola lobi ke avana na mboka na Congo na tamboli na visiter ba mboka ebele na kena Philippines États-Unis na Australie na Tali abi na kiti na Afrique na Kenya na Uganda na ko s'installer parce que na ko installer trône na mboka ya Congo awa tozomona point liboso pouvoir public kola tasabi ke Mobutu mutu akolongola za te ye moko na ngamoko na kolongola ye awa Mobutu na pouvoir bien message na pouvoir bon comprendre le contexte c'est Mobutu qui est président bango bazu message donc tango ekokoka na kotika ye akende na ko remplacer mosali nanga na ko remplacer mosali nanga travers lequel na ko diriger mboka yango promesse concernant réveil spirituel sikoyo moi je n'ai remplacé mosali nanga mais quand être sur au président pour nous ben bizarre moi ça c'est un peu compliqué Mamutu a longwe tozalaki mosala Nzambe tozalaki Kabila père babomi oye la majorité la Congolais bon na beaucoup de politique au baki to baga un message ba yeye on donc on passe mosali nanga quand on dit eza mona na Nzambe waza na semence bonzambe la kat na ye aza mosali na Nzambe na ba otu ba oyaka yaka eza na moko le bango aza la semence Nzambe awa semence Nzambe siko to komina avant to koma na point yo tuninga tozongi na jour moko oyambinga na Ibis nazaki na ba musala nasaki na Bruxelles oyosala l'interview wana tozaki na balukuna babi balukuna un combattant voilà na livrer message na binzamba episinga prépare mon peu pour le retour pour le sotaki yango komi na likambo oyo na zongisa donc moni période wana tilelo na zongi siko na contexte oyo tozoloba awa sikoyo tant tokomi na période oyo makambo oyo ndenge ezoleka na otaki kosala émission na mama mosi nanga na yo nabike na memaki message oyo pour kopesa papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba vivant son vivant pote ayoka pourquoi parce que il faut bayeba que Congo ils ont un secret moko kusakana te ils ont fungula bino likamoko jour na pesa ki mukanda oyo na parlement ya anglais aw moto azoki mukanda na chango na sali pe kambala moko akoti pum tokena ndeko moko na terre kombo na ye ya ligate batanga kombo na ye nde tokendaki ko visiter sénateur wana achena sali pe kanga na bisinga oh mukanda ba komengo na français ozocha na sali pe ka ndenge ni abi komi tungisa te batu nyonso bazaka na ndako na biso ya munene oyo zomona oyo balobaka français akanjango akine semba grave pour la livre na ebité basala photocopie batangi yango basali na ebité mikolo leki après une année pasteur na biso azana Kinshasa na église ya messager na biso Flori
biando na ozone sikoyo nabengi ye nazobenga mwasi nanga azalaki na ki nabengi ye azalaki na kati ya voiture natuni papa naokisaka moko ke bato ya Amérique bayaki bamindele bautaki Amérique bayaki epa na yo c'était quoi biando alobi nanga bi papa bandeko wana bautaki na nkamba to bakende na nkamba mpona kosala recherche akoyeba prophétie ya Congo profondément ezoloba nini nkamba ndeko ya nkamba ya kuna bazongisi bango na Kinshasa balobi bokende na mbinza na ozone bokuta église babengaka les messagers bokende kuna bakoyebisa bino makambo nyonso boza nango besoin alors tant bato wana bayaki bakendeki na ambassade ya bango baprécisele bango adresse ti jour wana sikasiko amona bato ngo bakoti na lopango place azaka na ozone bamindeli wana bavandi batuni bapesai bango mbote silo bazaki na interprète batuni sango boni yabi naza malamu okoyebisa biso bino boza église ni yabi tozali les messagers sikoyo alobi bon mpona nini les messagers bango babino bapapa na biso les 4 messagers de mbinza bazwaka message mpona Congo alors yango wana sikoyo tozoporte koba messager wana bazwaki message etali Congo sikoyo ye sikoyo bali koexpliquer bango message mobimba oyo esalaka à peu près ya 2h30 minutes ou 2h du temps sotoke nango vitesse expliquer bango ti basilisi bango batuni ye boye wana azoloba exactement maloba na ye est-ce que bokoma lokola Flori ayebaki te ke livre ebima alobi te tokoma te babi wi makambo oyo toyebi yango tikuna na Amérique toyebi profession oyo tokei me tokozonga ozomona ke bapaya bazomona importance ya makambo oyo moni bato nyonso oyo nzambe asali bien ntango nzambe abengaki biso alobaki makambo oyo nakoloba na bino na mikolo koye na liboso kuna bato bakuta bipai na bipai bakoya kotémoigner makambo na mboka na bino mbala moko mama tumba azalaki pasteur na église ya makampagne bayembaki bana makampagne baza na Paris ebele bakocontredire nga bayembaki Steinfil abi nzambe akovisite Congo ayaki na église ya makampagne mama tumba moto azalaki na ndolo moto azalaki kuna loka bakambi nzambe akovisite Congo bokumona makambo kokamwa ya somo na mboka ya Congo na mikolo koya na liboso kuna nzambe akotambola na Congo me bokima ye te bozala wana bomuna ye ndenge kosala après na 81 toza na chwapa kwaku auti na Ghana mpona tangaki na tie elongi awa te kwaku aza Ghanéen pasteur moko à l'époque azaki makasi na Ghana ayi na chwapa apesi message wana alobi bandeko nzambe alobi kakosala na Congo akosala makambo akokamwa oyo okamusa mokili kwaku akei seri ya bato bando ya ebele lelo oyo makambo oyo ya mozindo ya Congo ona oloba eza likolo nakoti na mozindo te nzambe alingi amanifeste gloire na ye puissance na ye nguya na ye atelisa na mokili richesse na ye ya suka na mokili nsima na yesu masu ya zoya oyiki eza likambo akosaka nango te bino bozomona grandeur nango te parce que peut-être boyokaki te mais bato oyo baza na discernement na kati na bango bafils d'Isaacar bo bazali na don ya discernement bazokomprendre makambo nazoloba mozindo nango liwa ya Congo eza nini pasi ya Congo bozomona bavautour eza nini bozomona mokili mobimba eza pas seulement barichesse te eza appel destinée prophétique à Congo na kati ya destinée prophétique à Congo appel ya Congo ntango ozokenda ozwi bible yango moko mpona bato bayadi mozindo ya bible ntango ozozwa cartographie Afrique otali Esaïe 18 na verset 1 tu na 3 ou 4 ozomona ne balobi Sophonie pe alobi yango au-delà de l'Éthiopie ils ont un peuple moko makasi yangoya peuple moko fort puissant peuple yango akomema offrande na Jérusalem na temps de la fin c'est profond sikoyo oyo komemi na kati ya bible ezi ekangami epana misusu kasikoyo nde nzambe sikoyo badi kofungola yango peuple yango ne peuple yango nde yo na ngai nakokamwa mingi lelo oyo ndenge peuple oyo oleba valeur na ye eba rôle na ye na minute oyo na kati ya Afrique lelo peuple oyo aza divisé. Merci beaucoup pour ton année. Merci pour l'inception. Peut-être tous avions caractère. Et ça que c'est mon gros apôtre Dani. En tout cas, ça a la possibilité de penser mais conférence
Ils ont longtemps, Némi. Ouais. Nous avons construit longtemps 2-3 minutes parce que quand tu tournes l'aéroport. En tout cas, avant de l'émission de une minute, et il y a des tomba, des politiciens bayoka. Papa, ouais, il y a un bac qui sous-estimate ministre wana. Ça qui bolam pour bande ko bayoka ki. Et puis à Bruxelles, bande ko église messager à Bruxelles, ba ça comme malamu pour organiser tout ba mi konzi mususu bayoka makambo. Lelo ba leader. Pour ni bozo bomana, pour boyi makambo yo te. Bobenga bato bazoki makambo ni to na kati ya Bible. Ba roi bazai ko benga basali ya Nzambe. So ba yele ba message ko yoka bango. To moni Elia so pese message bi mbule ko beta. Yebisa roi tele ba charne so mbule zoya parce que Elia zai ko mona. Mbula matanga mbule so annoncer moni likolo zo yinda. Lelo oyo non makambo Nzambe zari so bozo rejeter basali na Nzambe. C'est pas tout le monde va s'aventurer. Et bino ba politicien vous devez comprendre que ça ba trop bazoki message oyo. Bokoye ba combien de fois les bino bozo kota na ba prison bino ba politicien bozo kota na ba prison. Bokoye ba combien de fois biso on soupe tokota. Na ba prison na makambo Congo, yo koti makambo na Congo siko, mais biso tokota on a 78. Bozo comprendre. Bozo na intérêt ya kolinga ko yoka les messagers. Bozo na intérêt ko yoka makambo tokolo. Wana za pe mususu, mais pona ko sukisa. Et comme temps en retour. Papa Kimbangu na kati ya livre ya muke ya vers nazo na izana kati ya chambre kuna nazo yango te. Na kati ya buku wana muke papa Kimbangu expliquer bike bana na ngai bako bima bako kende na mikila bapoto bakuka minoko ebele atepo ba bosa na monoko na bango. Mais ekukoma na tangu moko bako zonga na moka. Mais tangu bazo zonga ba musu bako tikala ba musu bako fela na poto. Ba musu bako kufa ba musu bako tikala ba musu bako zonga. Dieu merci. C'est qu'on a 2011 Nzambe azo pisa message sous. Réitérer message na 2001. En 2011 azo message Nzambe azo parler ko baranga bi prépare mon peuple pour le retour. Yangone na bandaki mosala ko préparer peuple pour le retour. Bon on a Congo synthèse. Bon on a Facebook. Lelo na lingana sala conférence moko ekozala na Tottenham. Na église kuna na sima kuna ya tangozo kende na dibuli ya Tottenham L. Comme la fait zo kende Walthamstow na gauche na ba fe wana na suka kuna basali mseza kuna suka kuna nde place tozala na nini na conférence wana pour expliquer le retour de la diaspora. Pourquoi parce que na bondelio oya koka makamboyo parce que tozo mona a na kati ya makomike mire koyaki tant mire koyaki et segles kaskoyo reconstruction à mire pour que soit mis seulement et c'est là qui c'est kaskoyo symbiose ya ba idée ya ba mécanisme alamu entre Némi na batunaye ba kiti tant ba kiti ba komi na mboka ba sangana ba tomboka kasko ba ni ko reconstruire miraille bokanaki lelo miraille ezali makambo e bebi na kati ya mboka ya Congo sur le plan moral sur le plan ndenge na ndenge makambo e belé tant biso nyonso tout parce que bana poto bazana batala bana Congo bazana batala bana Congo bazana badon bana poto bazana badon biloko nyonso tant to sangisi yango biso nyonso tout pourquoi pas to tonga mboka na biso pourquoi to sala eloko ya malamu ba presser biso lisusu donc retour ezali ya kotia libanga mutu na mutu azana tala na kati na ye mutu na mutu toloba awa mutu na mutu azana capacité ya malamu ya ko réfléchir mutu na mutu azana succès académique na ye un bon métier une bonne position mutu na mutu azana position sociale influente richesse financière personnalité influente une bonne capacité de communiquer et de convaincre les gens nature tendre capacité de résoudre les problèmes capacité de supporter capacité de secourir capacité d'organiser les choses et voir les choses s'organiser capacité de planifier de bonnes choses et de voir se réaliser, un esprit imaginatif, une capacité de se produire sur la scène, belle voix, nature à prendre soin des gens, capacité de nouer des relations, capacité de nouer facilement des relations d'amitié. Au moins, il faut biloko nyonso esangana po luka solution ya mboka wana kimia stabilité zala. Baninga to na besoin na yango. Bato ba obeta maboko ta baso mona biso diviser. Tama mona biso toko fingana, ba ngure na biso, ba voisin na biso. Webi komi ba ko seka biso. Na ndinga grave. Makamuso ezali ya bo traiter ngobino moko. Na nkuku ne balwa na lingala. Bo fandeli. C'est comme bongo, c'est professionnel.
et bon comment la prospérité et aux amakasi beaucoup la sur Congo. Parce que nzambe alobaki boy abi na Congo na ko placer mabanga nyonso na jardin d'Eden, richesse nyonso na Eden na ko benda yango nyonso na sema belé ya Congo et ko sala na 78 et ko sala renommée ya mboka ya Congo na ko pesa bino misolo pen kita na bino e ko tombwama na ko pesa bino richesse na ko pesa bino misolo belé Congo ko za célèbre makambo na ko sala en Congo et ko beta na ko la kake batu bakoya pona koya kotala tango bakoya pona ko contempler ce qui va se passer au Congo boko pesa bango pour ba relever économie na bango mais bango bayoki qui n'ont pas compris parce que Dieu avait dit que vous allez leur donner pour relever leur économie, mais comme ils n'ont pas pu comprendre ces choses là, ils ont commencé à tuer le peuple congolais. Il ne faut pas tuer ce peuple là parce que Dieu dans son plan avait déjà organisé ces choses là que le peuple congolais va nourrir l'humanité tout entière. Vous devez comprendre ça. Merci beaucoup. C'est là qui apporte Dali, c'est la troisième vidéo. Ah ouais, dans l'Angleterre, dans Londres, dans ces petites 4 vidéos, tout ça dans Bruxelles, petit Paris, ou Bruxelles. Merci beaucoup à votre. Il n'y a pas si vous êtes à Paris. À Paris, 4 tout ça à Paris, et 5e à Bruxelles. Nous avons dit à Denis, dans un message, il y a temps, il y a un retour. Merci. D'être mon ami prochaine. Merci beaucoup. Kola pa le pasteur Bobo, apa mo le musalo zo sale ke liboso, apa mo le pe bayo ki nyonso pe balandi nyonso tout. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse le Congo.